Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kinkole Kole kukongo ya mwenyika. Kisale ya tena mane mumbandwe. Mukuluza kanda ya Kongo. Mukuluza kanda ya Kongo. Vita Kongo ya mwenyika. Ya tena mane mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje Ya mwenyika. Ya tena mane mumbandwe. Ya Kongo. Ya Kongo. Tombe Ya mwenyika. Kisale mumbandwe. Ungwame bundu ya Kongo. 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 Kumbwame bundu dia Congo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo balandi ya 3 fois www.radiokachopa.com talabiso wana toye lisusu na poko na lelo epai wapi toke komata solo pena na ngomba ya Kaila bama batata bandeko po tosopela bino bwana pe mayele topesi solo penda matondo na bino banso na ndenge solo pena tuka bolandaka Congo bololo mais kaseloko to senga na bino tout simplement kaka ko partager en tout cas Congo bololo pe ko s'abonner massivement bama batata bandeko bo s'abonner pour bozwaka vidéo d'une manière automatique na bandako na bino bama batata bandeko sans kokenda kosala ba recherche na kati ya YouTube ou soit ya Google. Alors soko s'abonner okeye lesika en tout cas vidéo ezali o s'abonner o cliquer kakana s'abonner donc vidéo eko komela yo automatiquement na bandako na bino bama batata bandeko topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso bama batata bandeko ezali wa bino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba bama batata bandeko en tout cas tozana bino pour 30 minutes pona ko informer bino bama batata bandeko lelo en tout cas tokolobela makambo mibale misato bama batata bandeko donc yo toko pesa bino comme information na tongo na pokwa ya lelo plutôt bama batata bandeko pamba te lelo ezali mokolo mwa eyenga mokolo mwa sambo sanza ya zomi mobu ya koto mibale na zomi na mwambi tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti sambo engi koloba ete ngonga ya mitano na miniti sambo ya sima ya nzanga. Alors, bama batata bandeko bana lisanga atimanti tokendaki na barchive ya les grands maîtres for moi dans semi pona koluka en tout cas moi ba information toloba moi thème information en tout cas
kuna na archive na ye, hein, parce que to fandaki to calculer to tali to réfléchir na kati na Congo bololo situation ndenge tozokende na yango, hein, et ça vraiment très critique ba ma batata bandeko. Yamuna tokendaki na archive ya les grands maîtres Fumu Mwanda Nsemi. Fumu Mwanda Nsemi akebisaki soro pena tuka na mokili. Akebisaki na mokili ba ma batata bandeko soki bakokoba ko provoquer Fumu Mwanda Nsemi ba ma batata bandeko. Alors toke na archive ya les grands maîtres toke ko kuta soro pena tuka ndenge les grands maîtres akebisaki soro pena tuka l'être humain na kati ya mokili ba ma batata bandeko. Et puis particulièrement les occidentaux. Yango tokendaki ko découvrir na kati na Congo Dieto, bulletin d'information, et pas wapi te ko kuta en tout cas Congo Dieto 2590, et pas wapi le grand maître akebisaki apesaki soro pena en tout cas mbela na ye na ba mindele. Alors bi faites attention s'il vous plaît. Bosala keba. Yango tokotia yango likolo na mesa ba ma batata bandeko. Na pokwa lelo. Kasi avant tokoma kuna ba ma batata bandeko, esengeli topesa na bino information. Information tokopesa bino ba ma batata bandeko ezali d'abord na mboka Kinshasa mituka mibale etutanaki. Epai wapi ba ma batata bandeko citerne oyo ezalaki na essence ekoki kotutana so pena na motuka ya bato oyo basalaka bacommerce na bango, motuka etutani essence nyonso epanzani, bama batata bandeko bato baziki, bato bakufi lolenge moko ya kosakana te. Bino moko bomoni na baimage. Donc voilà situation toza nango na kati ya mboka. Bato bakufi baziki, donc carcine ya kosakana te bama batata bandeko. Donc yango tozo kopesa ba condoléances na biso na bandeko na biso banso oyo solo penda bakufi na drame wana. Yango tolobaka na bindo tobite esengeli tosilisana biso na Hippolyte Kanambe na régime terroriste na bango oyo batie na kati ya mboka une fois pour toutes. Olie ke tofandaka tokufaka petit feu, tobangaka soki tolobi ete tosala soulèvement po tosilisana na bato, tosilana na bato oyo mbala moko. Aho tokobanga te bakoboma biso, tokobima te bakobeta biso masasi, mais en même temps bozokufa petit feu, bozokufa soit par accident outi koleka wana. Alors esengeli tosilana na bato oyo mbala moko. C'est-à-dire il faut soulèvement populaire de Salem. Bama batata bandeko. Donc voilà, accident ou ebomi bato na kati na mboka. Eza grave. Eza grave bama batata bandeko. De l'autre côté, bama batata bandeko, bana lisanga antimatique, l'ONU, l'Organisation des Nations Unies, akei na kati ya Kinshasa. Et le koni l'ONU akei na kati ya Kinshasa bama batata bandeko, et pourtant toyebi très bien que ONU asololaki na Hippolyte Kanambe na Nations Unies. Bazui ba compromis o bazwaki kuna na tangelaki bino yango lobi ba ma batata bandeko, bazui ba compromis oyo bazwaki kuna ba batata bandeko ete ba ponami makozala te. Donc ba kena na transition oyo pa Hippolyte Kanambe pe akozala na kati ba ma batata bandeko. Alors Hippolyte Kanambe azongi na mboko ezali ya yete la République démocratique du Congo. Alors ONU ewana akei parce que pour akenda ko convaincre donc ba politique ba préparer dialogue mosusu oyo epai wapi ba bongisa isusu maponami epai wapi Hippolyte Kanambe akozala kaka mokonzi na kati ya mboka. Alors nyonso oyo ba faux opposants wana la politique ayana baza koloba ke non batie memo balobi ke non écoutez tolingi ba machine à voter te tolingi songolo pakala te, tout ça pour na endormir le peuple congolais. Ok ba yokani déjà kuna ete non bino bo kita comme ça bo sa lokola ke bino bato bayi ko se a pression comme ça tout ça la transition mususu oyo et pa Hippolyte Kanambe akozala kaka président
na kati ya mboka na mama tata bandeko. Yango ozomona distraction wana ke no tolingi oni te donc oni akotisi contingent asika na kati ya mboka biso toyebi te tozopesa ultimatum ezali mpona koembrouiller kotia ce qu'on appelle bato na kati ya distraction. Oni ayebi makambo aza kosala pe fausse opposition oyo ya mascarade omoni bato oyo ndeko bakongole bateki mboka ba fausse opposition oyo bayebi makambo bazosala wana kope baza kosala wana na occupation tuti rwandaise bayebi na oni na kati en tout cas ezali mawa mingi bamama batata bandeko yango wana bamama batata bandeko bana lisanga atimati tokoki kokonte na cette fausse opposition te na cette classe politique médiocre te ezali classe politique médiocre baza bamiyibi. Est-ce que vraiment na bamboka mosusu devant situation toza nango penza ya occupation en tuti rwandaise na bénédiction na bango o bazui na bamboka bapaya na classe politique penza sérieuse ya bamboka mosusu mais nakanisi bakomartyre ya kosakana te bakofrappe très fort au moment toyebi vraiment ke mboka penza eza kokonzama na bapaya. Moi minorité ya communauté moko songolo bauti na Rwanda, Tanzanie, Uganda, Burundi baye kovandela bino vraiment na kati ya mboka e bino bakolo mboka bozo terema te po vraiment bo martyre eza grave bamama tata bandeko. Donc nga nazoyebisa bino bamama tata bandeko na kati na Congo bololo to compter si cette classe politique médiocre te. Cette classe politique médiocre esengeli to benga na bango bazali en connivence na occupation. Bolandi discours par exemple ya babemba mama tata bandeko. Yoka discours baza kopesa. Akomi na même pasteur. Akomi na ye même pasteur bemba akomi na ye même pasteur. Ya kopesa ka exemple ya mwasi oyo awelelaki mwana basi mibale bawelelaki bana akomi kopesa exemple. Omoni bato soki bakomi na lokuta esika na bango ya kovandelaka esengo ezali kaka mokanda oyo bakolo bamemelaki biso qu'on appelle la Bible. Voilà. C'est-à-dire soko omoni un politicien akomi na ye kovandela mokanda wana oh là là avandeli lokuta. Lokuta. Parce que c'est là que bakenda kopouser lokuta na bango bamama tata bandeko. Moto penza zo bundela mabele na ye akopesa exemple ya ba mokanda wana bapaya qu'on appelle la Bible te. Jamais. Ok, toyebi très bien que mokanda wana ya kolalisa biso pongi. Mokanda wana eya etekela biso mabele. Mais landa kaunda lobaka yango. Bakoko na biso bazaki na mabele, mais bapaya bamemeli biso Bible. Tango biso tozui Bible tokotala Bible, bango bazweli biso mabele bake na mabele. Voilà, bamama batata bandeko. Et soki un politicien lelo azo koba sikoyo al s'adresser na baimboka akena kosapuyaka na ba exemple ya lokuta eza na kati ya mokanda wana, c'est un politicien bololé. Aza politicien ya bizengi bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Okena kosapuye na mokanda oyo ebotoli biso mabele. Ça ne va pas. Okape ba bizengi yango bakomi kuna na kati ya mboka yo ebi penali loba. Oyebi liloba. En tout cas, bakoko sabino tikan. Mais on dirait que a galvanisé la foule, dit que écoutez, toko kene na maponami oyote, moi je vais vous donner le mot d'ordre. Mot d'ordre na biso ezali soulèvement populaire pour na kobenga na bapayo. Ba yibaka bokonzi na ndenge ya lokuta et puis basali na ngo pe loko moko te, alors esengeli temps ekoki po to benga na bango bakende. Et d'ailleurs, ce sont les étrangers. Pona nini bazo kanga monoko pona ko dénoncer bato wana bazali ba étranger te. Et pourtant population ba yebi très bien.
la population congolaise bayebi très bien que bato oyo baza bapaya. Hippolyte Kanambe, c'est un tout Rwandais. Il n'a rien à voir avec le Congo. Siko bayi politique, bango bakangi na bango mbanga. Tango bazolo ba peuple bazolo ba que non, baza bapaya. Non? Bango bakangi na bango mbanga. Parce que baza en collaboration, en connivence na bapaya wana bama batata bandeko. Ezali mawa kozana ba peuple ya ndengo yo, ya classe politique médiocre ya ndengo yo, oyo chaque fois les grands maîtres font mandat semi abanda ego. C'est pour cette raison moni bango ba politique ayer wana. Omoni penza bango ne bakomi ba bizengi ba politique ayer wana. Okoyoka bango te batanga kombo ya fumo mandat semi ou aza ko interpeller bango à tout moment. Parce que bayebi ke fumo mandat semi alobaka vérité. Alors ceux qui totangi kombo na ye alors bato yo baza ko pesa biso mwa ba moyen tout ça là donc bako pimira biso ba moyen toza ko pesa o to baza ko pesa bango alors sikoyo ekozala malamu te ba ma batata bango bazo bange sika vérité ezali. Voilà la situation toza nango ba ma batata bango yengo le moni bango bakangi bambanga na bango balobelaka likambo ya les grands maîtres fondanda semite et pourtant c'est un député nakati ya mboka. Alors sikoyo bozo mona yete bozo kaya à travers ba vidéo bozo kaya à travers ba Congo dieto alors boza ko réagir te même ba bembo baza ko tindela ye ba Congo dieto aza ko parvenir donc koloba te ba ma batata bandeko bana lisanga timati toko suka wapi na ba politicien aboy. Hein? Vous croyez que vraiment avec ces politiques hier toko libérer vraiment mboka? Bato bazali incapable ya ko pointer les doigts na bapaya o bazo konzela biso mboka. Est-ce que Bemba, Chilombo, Faïlo, Mokia et les autres bayebite que Hippolyte Kanambe c'est un Rwandais. Bayebite que Rubeba c'est un Rwandais. Bayebite que Moto babengi soropena Rogabo c'est un Rwandais. Bayebite que Moto babengi Bisengimana c'est un Rwandais. Bayebi yango te. Mais le koni eza ko empêcher bango pona ko maltérer koyebisa bango en face bino boza ba kolomboka bango baza ba paya. Mais ndeni bino boko banga ba paya na kati ya mboka na bino boza ba faux politiciens ba bizengi bama batata bandeko bana lisanga atima des faux politiciens bato bazali vraiment les pieds posés na mabeye na bango te. Mais comment ba paya ba ko considérer bino pe ba ko pesa bino botosi pas du tout bama batata bandeko. Alors donc biso pe ba oyo tozo landaka bango bino pangai kana za kunade bino bato bozo landaka bango. Mais le temps ya kotia bango contre mur. Hein? Pour nani bino bokozala vraiment donc na complaisance na bango boy. Pour tia bango contre mur. Il faut voir ça bango ba vérité. Bino ba oyo bolandaka bango. Donc, bako respecter binote. Aussi longtemps que bozo tia bango contre mirte, bako respecter binote. Pe bako tika bino na nzela, bama batata bandeko bana lisanga atimate. Ndiye na tango na boko lela monoko ya mboka. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimate. Oni na kati ya Congo, kosala nini? Pona kokenda kokosa ba imboka, po ete ba préparer bango na dialogue mosusu. Oyipa Hippolyte Kanambe atikala toujours na présidence na kati na mboka na biso mawa et qui vivra verra. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati wana information tokoyi kopesa bino na présence ya ONU. Troisième information tokopesa bino bama batata bandeko na mboka ya Nairobi Kenya, capitale ya Kenya, bakangi plus de 6 tonnes ya diamant. 6 tonnes ya diamant. Ya mafia rwandaise, ya batuti rwandaise, ougandaise et tanzanien, basali na kati ya Congo. Alors, bazui plus de 6000 tonnes ya diamant. Na kati ya Congo, bake nango, baliki nango, ti na Nairobi. Po ete, bazo yango bakenda koteka na Dubai.
Et la police kenyane a kangi à saisir 6 tonnes ya diamant. Valeur ya soki aba soki 240 millions de dollars. Tala mafia ya tuti rwandaise ndenge ezosalema na kati ya mboka na biso. E nyonso wana ezosalema na Hippolyte Kanambe, na gouverneur ya Kivu, na bandeko na nyonso ya Barwande. Tala bato wana mission baye nango na kati ya mboka. Et puis bazo yibela biso miso ezali ya kofungwama tozo tala umbie ke tozo mona te. Ah, mais vraiment ezali mawa mingi ba matata bandeko. Moi ba petit peuple ba mikomboso égaré bazo ko exploiter bino na kati ya mboka ko izoela bino kitapena na loma to vandi tozo tala. Oh, où sont des vrais patriotes? Où sont des vrais nationalistes? Pona ko teremo kreno ko beta sete na ba payo ba ko bebisa biso mboka matata bandeko. C'est grave. Voilà information to kopesa bino concernant pillage où ils ko salema na kati ya mboka. Mafia tuti rwandaise na kati ya mboka. Le grand maître Fumandase malobi anga mettre reprise et c'est tout mettre fin na mafia tuti rwandaise où ils ko salema na kati ya mboka na biso. Et parce que nous n'avons pas une classe politique responsable, parce que nous n'avons pas une classe politique na esprit patriotique, voilà bakangi na bango mino. Parce que c'est une classe politique basée en esprit patriotique pour na ko dénoncer babiloko, ko combattre babiloko, ko combattre bapaya. Mais ce qui classe politique, ils en ont complaisant dans connivence na bapaya. Alors donc ils allaient mboka, ils allaient ko kenon périr. Ama tatabande ko bana lisanga atumati. Pas l'information, toko pesa bino angwa. Alors toleki bama batata bandeko pona kopesa bino lisusu information mosusu bama batata bandeko. Information tokopesa bino mosusu bama batata bandeko concernant likambo ya bato oyo ya oni babomaki. Et se rebondir lisusu. Oni ayebi très bien que bato bazana kati na bokozi na mboka na biso bango bato babomaki bato na bango. Mais tellement que bango bato baza ko entretenir, baza ko arroser, je veux dire, baza ko arroser ba terroriste wana baza na kati ya mboka na biso, bakangi na bango miso. Et lelo yo, et comme donc problème wana faire ane komi chantage pona ko faire peur na bato na bango batie na kati na bokonzi wana matata bandeko, hein? Pour que ceux qui bangi masala demande ya makambo mususu bandi makaka bama batata bandeko. Ezali biso bakolo mboka esengeli to dénoncer loko wana. Esengeli to mato kleno to lobela likambo eloko wana. Mais oni babomi bato na bino. Mais bokangi miso pona nini? Ba terroriser population, ba terroriser bato na bino ba yaki pona kosala investigation. Ba bomi bango na loma, mais ndenge ni bozo kanga monoko. Voilà Hippolyte Kanambe na groupe ya mafia na ye, ils arrivent donc à corrompre toute la communauté internationale. Mais communauté internationale est comme une botte na makolo ya Hippolyte Kanambe. C'est grave. Alors, communauté internationale est commis donc une communauté médiocre. Médiocre. C'est grave. Mais c'est une communauté internationale et bon ça image na yango. Image na yango et baby na kati na République démocratique du Congo. Na ko tolérer donc des terrorismes na kati ya mboka na Congo. Mais c'est grave. Ah, tatabande. Voilà. Information kotu wana na kopesa bino yango wana. Nalandaki bama batata bandeko, les deux comédiens, moi je les appelle les deux comédiens bama batata bandeko.
boyebi na mboka ya oyo tobengi Sankuru kuna na epa batetela ya mboka na bango eta na terrain na bango kuna bakomi kosala opération ya kokanga bandundu, c'est-à-dire ba citoyen congolais oyo baza na manque ya pigmentation tata bandeko o babotami bandundu bakomi kozwa bango koboma bango kozwa mikuwa na bango po basala nango bisalasala na bango ya tata bandeko. Tala soki bokoti na mboko ekomi solo pena tuka na ba pratique ndenge na ndenge tala ndenge komaka. Bakangi donc un citoyen sakourien ndeko ya mende donc na carton na kesi ya bamiko ya bandundu. Direction Kinshasa po bakwa kopesa yango na ba député oyo baza ba candidat oyo baza kosala campagne po na ete bakoma ba député. Alors donc po na bango miko ya bandundu yango ndi kopesa bango ba chance po bakokoma ba député. Et tout ce monde là ils se disent ce sont des chrétiens, des christianisés. Ils disent ce sont des christianisés. Ozomona. Pona koyebisa bino ke le christianisme au Congo cezali bondoki bo satana. Vous comprenez? Moi je ne sais pas pourquoi vraiment bino boza na kati ya makambo wana. Pona ni bozo sale foro ya kobima na makambo wana te. Bozo kokota na envoûtement ya kosakana. Et tout ce monde là ils se disent ce sont des christianisés. Et voilà, baza ko boma bandeko na bango, bazwa mikuwa po ete bazwa chance ya kokoma ba député. Vous vous rendez compte de ça na 21e siècle. Bosa ba pratique wana. Yango na moni babanga ka bundu dia Congo parce que bundu dia Congo ezali solo penda bonzambe na biso ezali kokundola mabe o ebombama. Ezo kokundola bato ya baza na misala mabe yango na babanga ka bundu dia Congo. Alors pona ete bakoka solo penda tuka ko boisa yango na mitu ya bato akomi konde ko diaboliser. Potala ba pratique oyo ba christianiser bazo kosala. Kokenda ko boma bandeko na bino. Oyo ba manque pigmentation po ete bozwa mikuwa na bango. Bosa nango bisala sala po bozwa chance ya kokoma ba député. Qui vous dit ça que ozu mikuwa ya bandundu osali bisala sala ndo kokoma député? Voilà le système satanique oyo ba memi biso na kati ya mboka na tata bandeko. Et ça très grave. Ezali très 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 grave. Lobi ekokoma ndenge nini? Ekokoma donc bazwa mato ya babantu basala ngo pepesu po bamelaka po yango ndi kopesa bango chance ya koumela na bokonzi bakokoma umela. C'est ça. Bama tata bandeko. Système satanique. C'est grave. Voilà. Bomona ipe système mosusu ebimi kuna na Kinshasa. Ya okenda kozwa maya bibembe batielaka bato na biloko. Ah, en tout cas mboke baby. Bino bato bozo kendaka Kinshasa bokeba na bilialia. Bozo liaka maya bibe. Kokenda pena kozwa maya bibembe batia yango na sauce po bolesa bato po bo envoûter bato. Mais c'est grave. Moi, j'étais étonné même ya komona bato yo mibale oyo nga na bengaka ba Tintin. Oyo Monsieur Tambo alias Lézère na oyo Lemba alias Léon. Bato mobimba na kati ya mboka na bango bakumisaka bakombo ya bapaya. Mona pe babengi papa Léon ye pa ndimi en tout cas otabo bena ba senji ya ndenge nini oyo bama tata bando. Comment? Yo na kati ya mboka na yo okamata chaîne oti yango na kombo ya bapaya. Pe yo moko na kati ya mboka zo benga mape na kombo ya bapaya sans vergogne. Yo zanga soni yo motetela oyo pona nini. Soni okenda na yango api yo tata mobimba boy. Za kombo ya bapaya. Alors bazo kumisa moto oyo babengi Raus. Et qui est Raus? Raus c'est un
un sujet zambien naturalisé belge et a parachuté na mboka na biso toyebi te Paker Magie akomi congolais akomi général akomi kobomela biso bandeko ya mama tata bandeko et cet individu pareil bango nde bavandi na kati na bachaîne na bango mpona kokumisa ke non mon général osala quelque chose bato wana yo oza na nzela wana un terroriste comme Raos parce que vraiment dans un état de droit et pas mboka dans un esprit patriotique nationaliste cet homme là nakanisi balingai kolapide ye déjà parce que son esika na ye ezali na kati ya prison. Cet homme là qu'on appelle Raos ces Zambiens naturalisés belges ou ba parachuté na kati ya mboka na biso pona kosala terrorisme na kati ya mboka. Et voilà ce qui se disent les journalistes baza ko pesa lokumu na moto ya ndenge wana. Et vous les suivez. Vous suivre bato ya ndenge wana. Au lieu de corriger bango. Vous êtes incapable de le... Donc vous cautionnez les mal dans le pays. Parce que journaliste ya ndenge wana baza na tina mon côté ya koloba makambo etali mboka na biso ba mama tata bando. Parce que baza ko participer na mabe ya mboka. Voilà. Bama tata bando. Ezali mawa mingi. Ezali mawa. Bato andenge wana bakobenga bango ndeko. Oh ndeko Raos. Mais c'est vraiment jusqu'à ce que ba parvenir même kobenga ba libanais ndeko libanais. Kena na Liban hein, bakobenga on ndeko te. Hein? Et bolobi ke boza na média. Vous n'êtes pas un média, boza na média patriotique te. Boza na média ma bomu. Boza média me bomu. Média patriotique ezali bato baza ko combattre mabe eza na kati ya mboka. Mais vous ne combattez pas les mabe na kati ya mboka. Boza ko cautionner mabe ya kati ya mboka. Alors donc ça vous coûtera cher. Bama tata bande. Voilà, bama batata bande ko bana lisanga timati. Moi mukena kwa iko pesa bina en tout cas na pokwa na lelo kasi avant tout ko ka so penda ko sukisa toujours tangela bino très rapidement batata bande ko. Donc Congo dieto 2590. Et c'est beaucoup quoi voyez bango très bien bama batata bande ko. Na okaka ba pasteur bele balobaka na ke non. Buyebi toyaki pamba maboko pamba tokozonga maboko pamba te toutaki na mokila molimo maboko pamba bien sûr po nzambe asa atiaki nyonso na kati ya mokili esengeli toya maboko pamba po tokokuta nyonso awa na kati ya mokili oyo ekopermettre biso po tosala révolution spirituelle na biso eza lokolo ozokende na esika songolo kuna na esika ozokende bateli yo ndako résidence. Donc, nyonso tu na kati, esika kolala, bakiti, biloko akolia, tout eza na kati. Oza na tina moko ya komema isusu biloko place yo uti, po kenda kuna te. Eza lokola nde to utaka na mokili ya molimo. Tokoya maboko pamba parce que nzambe asa tiaki nyonso na kati ya mokili, et pa to kokuta yango po tosala évolution spirituelle na biso. Et tango to lié esengeli suko toluka biloko oyo nzambe atia na kati ya mokili po ete otonga ndako okoka kofanda osala po kolia parce que oye na nyonso na kati ya nzoto na yo na kati na elimo no oye nango nyonso c'est-à-dire mayele oyo ekopermettre po oloba mayele oyo ekopermettre po otonga ndako mayele po oyo ekopermettre oluka mbongo nyonso oye na yango etango pe yo kozonga otiki yango pour la génération future ozongi siko place otaki na mokili ya molimo parce que kuna lisusu okei kokuta oyo ezali kuna ebongama mpona kuna na nzoto ya mokili ya molimo eza lokola eloko moko ya kobangisa bato te ke non écoute ya ko se désintéresser na bandeko te ke non écoute nakoki koprotéger la république te nakoki koprotéger l'état naturel na ngai te nakoki koprotéger esika nga navandi te parce que nakoki koempêcher bato baya koyiba biloko oyo te parce que biloko nyonso ekotikala toyaki pamba tokozonga mokili ya molimo non si vous ne faites pas vous péchez ozwa kosumuka mama tata bandeko et tout pasteur akonseigner bino ndenge wana c'est un méchant c'est un démon mama tata bandeko bana lisanga timati donc esengeli pasteur moto na nzambe
akoka koteya bino keno omoni biloko ezali awa na kati ya République démocratique du Congo. Nzambe moto atielaki biso yango pour que biso tokoka koson servir na yango. Et tokoki kolinga te ke moto mosusu auta libanda aya ko empêcher biso to se servir na biloko oyo o Nzambe atiaki na kati ya mabele oyo pour na évolution spirituelle na biso na kati ya mokili. Alors toute personne est mopaya oyo nyonso koya pona koyiba kita na biso pona ko brade mabele na biso esengeli to telemela ye to bengana ye na kati ya mboka. Voilà le discours que ba politicien banani bakoki kotenir. Et même tala ba politika era bango azo kozwa kam ba exemple ya ba Bible ya ezanga tina mikanda ya colonisation yango ne bazo tambola yango pona ko enseigner yango bakata. Est-ce que kozanga maloba ya koloba na ba imboka ou bien ndengeni? Soki bozangi maloba ya koloba bokota na bundu de ya Congo po bozwa soro pena en tout cas nguya ya kobundela mabele. Tokei na bokebisi ya les grands maîtres fondaments d'enseignement. Tolanda bokebi. Faites attention, s'il vous plaît. Pour ça la keba. En 1958, les Belges donnaient beaucoup d'argent à Lumumba, un agent de la sécurité belge, et à Bolikango pour combattre la Bako, l'alliance de Bakongo. Na mobuko tomoko na kamalibwa na tukumita na mwambi. Ba Belge apesa ba bande ko pesa mbongo ibele sur en tout cas na ba agent na bango na kombo ya Lumumba pe na agent na bango ya sécurité belge ba ma batata bande ko bana lisanga timati Bolikango pour ba ko combattre ba Bako ba ma batata bande. Quand Lumumba demandait l'autorisation pour tenir un meeting politique, les Belges l'autorisaient facilement. Idem pour les Bolikango, le leader des Bangara de Puna. Mais quand les abakistes demandaient la permission de tenir un meeting politique, les Belges ne les permettaient pas du tout. Comment? Na tango wana, tango banani Lumumba abandaki kosenga autorisation po ete akokasora mpena kosala meeting. Omonaki donc ba Belge bandaki koaccepte kopesa bango permission. Mais tango pe Bolikango asengi permission po asala meeting bandaki kopesa bango. Mais kasi tango oyo Abako asengi permission po akwa kosala meeting bandaki kopermettre te. Le 4 janvier 1959, les abakistes voulaient tenir un meeting à l'IMCA pour répondre à Lumumba qui venait de la conférence panafricaine d'Accra. Cela n'avait rien à anti-belge, mais les Belges n'ont pas permis ces meetings. Alors donc voilà, le 4 janvier 1951, mon beau kotomoko na kama libwa na tukumitano na libwa, babakiste zumokano ya kosala meeting na bango po bako ko répondre Lumumba na déclaration na ya salaka tango bautaka na conférence ya Accra. Alors donc yango pezalaki rien à voir na anti belge. Alors belge permetaki tete bakiste Abako akwa kosala meeting. C'est cela qui a révolté les Bakongo qui ne pensaient plus à répondre à Lumumba comme prévu initialement, mais maintenant à réclamer l'indépendance aux Belges qui travaillaient pour Lumumba, le leader des Baswahili, et pour Bolikango. Alors donc, nakanda wana, donc, babi non, trop c'est trop, et sengeli sikoyo, to senga, indépendance na biso, parce que trop c'est trop. Et cette révolte de Bakongo nous a conduit à l'indépendance du 30 juin 1960 avec les discours incendiaires de Lumumba, discours préparés par un Mukongo, Thomas Nkanza, un Monianga, licencié en psychologie de l'université de Louvain. Alors, tala na révolte na ya Bakongo, yangwane salaki ete, en tout cas indépendance kwa koya le 30 juin 1960. Hein? Alors, esikapi, lisukuru oyo Lumumba asalaki epelisaki moto, lisukuru oyo solo penda ezalaki préparé na Mukongo na kombo ya Thomas Kanza, wazalaki Manyanga, licencié na psychologie na université à Louvain.
Nemwanda Nsemi est reconnu être le grand maître de Bundu Dia Congo, un mouvement dont l'objectif est la réhabilitation de la sagesse Congo, de la culture Congo. Mwanda Nsemi azali donc reconnu comme le grand maître ya Bundu Dia Congo. Ezali mouvement dont objectif na yango ezali pona kotombola bokoko na biso, kotombola solo penda lolenge ya kotalela mokili na biso bama batata bando. Alors, na yango tokoka koba solo penda kotala. Mais les Belges conseillent à Hippolyte Kanambe à de Kabila constamment à traquer Bundu Dia Congo. Ceci risque pour de conduire à la révolte de Bakongo et à la destruction de la République démocratique du Congo. Et alors, Talaba Belge, bon moment ça non, Nabango, Bazako conseiller, conseil na Hippolyte Kanambe, alias José Kabila, hein, tango nyonso, pona oko traquer Bundu Dia Congo. Alors yango, ezali na risque monene, ya komema soro pena ba Congo na révolte, pe na destruction ya République démocratique du Congo. Les Bakongos ont beaucoup patienté. Et actuellement, ils sont au bord de la révolte. Pour un rien, ils peuvent se révolter. Et Hippolyte Kanambe compte sur les penchants maîtrieux des Tutsis et l'appui de l'Occident. Alors, il faut qu'on ait très bien que Bakongo va patienter mingi. Alors, pour le moment, un rien, kakana moi, mouken gonga mouke, alors donc, yon surtout ikoki solo penda kose, hein, ko barde na kati ya mboka ba mama tata bando. Et Hippolyte Kanambe, ayebi yango très bien, Hippolyte Kanambe la zo Kabila, hein, o ba tiena ba pa na mutu mboka, ayebi yango très bien que non, écoutez, soki kaka ba komeka, alors donc, bande konanga ba tuchi bazali, na puya ba mindele, toko massacrer bango. Mais les initiés Congo n'ont absolument pas peur de l'Occident, car leurs ancêtres premiers, les extraterrestres, à l'étoile Kakongo, qui sont toujours avec eux, savent faire exploser une bombe atomique à distance. Kasi, na yango, ba initié Congo, en tout cas, bazana bo bangi wanate na mindele. Pambate, ba koko na bango ya yambo, o bazana na kati ya étoile Kakongo, o bazali ba extraterrestre. O bazaka toujours na bango tango iso, alors bazali na capacité wana ko exploser bombe atomique à distance bama batata bandeko bana isanga antimazi ba Congo bola muka bobanga te bolongwa bobanga eloko moko te. Ainsi, il suffit de faire exploser à distance quelques bombes atomiques, un jeu d'enfant qu'il y a dans les caves souterraines de certains pays occidentaux, et l'animal humain va s'auto-détruire par ses propres armes de destruction massive. Alors il suffit tout simplement donc, il y a qu'à exposer la bombe atomique ou ils en a quatre à bango à distance. Alors donc, et moto, à quoi il va se détruire yemoko na bamindo ki yemoko asali. Avec le grand étonnement des sanguinaire Tutsi, l'Occident sera mis à genoux. Et Hippolyte Kanambe, alias José Kabila, se rendront compte que les conseils sataniques qu'il va recevoir à Oyo et à Luanda ne servent à rien. Les dieux savent utiliser les foudres et autres phénomènes naturels pour avertir l'impie. Alors, mais trop matérialiste, l'Occident ne comprend pas. Dommage. Et tant que et tant pis plutôt pour l'Occident. Voilà, et voilà, na étonnement surtout, tant que mona makamboane salemi, alors, ba sanguinaire tuti oyo, bazana kati amboka na biso bazako bomela biso bato, alors donc, mindele bakozala mise à genoux du corona bango. Alors Hippolyte Kanambe a se rendre compte que non. Ezaki ba conseil ya bo satana oyo abandaki kozwa de gauche à droite ba ma batata bandeko. Alors donc ba conseil wana ezaki na tina moko te ya kolanda yango. Pamba te, en tout cas,
banzambe na biso bayebi ko utiliser foudre kake phénomène moko naturel pona ko avertir bato ya misala mabe. Kasi bamindele o balingi toujours kita bakomprenaka na bango te. Dommage pona bango. Dommage pona bango. Nous sommes pour la réconciliation des races. Ainsi, négocier maintenant que nous sommes pour les négociations, mais si vous nous amenez la guerre, alors, ngonga yango yo po toko ko négocier. Parce que ceux qui vont négocier sikoyo te, ceux qui vont memela biso bitumba na kati ya mboka. Alors, bokoyeba kaka. Alors, elle se terminera qu'après la destruction totale de l'impie, et vous risquez de mettre toute la planète Terre en danger en ce début de l'ère diversion. Alors donc, tango bomena biso bitumba na kati ya mboka, oyebi yango le grand Fumukimbanga loba yango, tango bana ya Kongo banda kotelema mpona bakose libere. Et mboka nyonso tu oyo ekoluka pona ete eya ko attaquer bango. Ikozala tous engloutis dans les eaux. Le grand maître Fumanda Semi yoyo azako pesa alerte wana. Alors donc, tango boko meka, alors boko mema destruction na mboka na bino. Boko risquer boko tsa soro pena mokili mobimba na kati na likama na ero yo ya verso. Je suis un physico-chimiste de formation universitaire. Ainsi, je sais de quoi je parle et je pèse bien mes mots. Nayebi makambo naza koloba pamba te nazali na formation wana ya chimie ya physique nayebi yango. Ne nous provoquez pas, car toutes les bombes atomiques qu'on a déjà fabriquées et stockées en Occident sont pour moi Mwanda, la divinité intérieure en l'homme. Alors, ko provoquer bisote. Pambate, ba bombe nyon soto wana, ba bombe atomique wana nyon soto bo sala bo tia ngo na se amabe na bino. Kuna epa na bino mindele. Ezali pona ngai. Parce que elimo ya nzambe ya mpungu tulendo eza na kati na ngai. Eh bien, si je fais exploser toutes ces bombes atomiques, je peux vous détruire 100 fois et m'en aller vers mon étoile chérie de Kakongo, étoile située dans la périphérie du soleil des Italianza, le centre du monde, le soleil Sirius, compagnon B. Alors, yebango très bien que ce qui n'a fait exploser ma bombe wana atomique au na kati ya mabe na bino, donc na ko détruire bino mbala kama bama tata bandeko na yango na ko zonga na ngai na étoile Kakongo ezali paradiso ya biso baindo bama batata bandeko. Mais en ce début de temps d'Ukiakinatimasa, l'ère du verso, la réconciliation des races est mon objectif principal. Ne me déviez pas de cet objectif, s'il vous plaît. Ingeta, ibobo. Kasi, na ekeke oya kinati masa, otobenge reverso. Donc, Moussa nange zali ya ko réconcilier baloposo. Baloposo bakwa ko yokana. Wane zali objectif nangai principal. Alors, koluka tebo dévier nga na mission nangai oyo na ye nango. S'il vous plaît. Voilà. Moya Suka, le grand maître Fumanda Semi. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimati. Avertissement ya le grand maître Fumanda Semi. Na ko iko pesa bino yango na bama batata bandeko. Donc, boba zwaki occasion ya kotanga yango te na kanisi buyoki yango. Awa, yango nde sukisi émission na biso na poko alero. Alors, pona kosukisa bomo mesano, bandeko na biso toujours baza na problème hémorroïde. Toza na kisimi bale tikali awa, bo benga biso, bo sala commande, po bozo yango, po bo sunga na yango nzoto, bama batata bandeko bana lisanga atimati. Donc, kozela retarete,
soki siro ya kobenga nsima awali kozala déjà trop tard. Voilà, matondo mingi na bino banso oyo bolandi biso. Que le Seigneur à Congo vous protège, vous bénisse tous, bénisse Fumomanda Ansemi, bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta,